Mosala na yo wenzambe tozali kosala kolakisa yo wenzambe oyo ya solo na banzembo pe na ba publication yango bosunga biso potoko bakokende liboso bokota na YouTube bosabone na chaîne na biso. Bokota na YouTube bosabone na chaîne na biso. Fumuntoto TV na Fumuntoto TV bosabone. Bokota na YouTube bosabone na chaîne na biso. Nafumuntoto TV Nafumuntoto TV bosabone. Bokota na YouTube bosabone na chaîne na biso. Bandeko na ngai nyonso, bakasi siste, frères et sœurs et amis, na Facebook, na groupe Grandissons-nous dans la foi, na mélodie Tora ouverte, bino nyonso bosutenaka, wa bino ndeko, Fumuntoto Lucas, na bondeli bino, bokota na chaîne na biso, bosabone. Ekozala moyen moko ya malamu, bosutenir biso, po na toko bakosala mosala na Yahweh. Vraiment, to mipesa po na kotemoigner Yahweh, Nzambe oya solo Adonai. Mokili mobimba baye baye. Vraiment, ezali passe ce qui na lobi ke botini langa bambongo bo soutenir ngai. Na yebi ke volonté ko sala nango, metan mosu se ko sala mo passe moke. Mais avec ko s'abonner na chaîne na biso et ko sala aussi mo faciliter moko boye po na tokene liboso. Kota na YouTube psika ozali beta kaka Fumuntoto TV. Mbala moko. Toza ensemble. Merci beaucoup pour la soutien à Bino. Beaucoup pour la commission à ma bonne de lit. Pour tout qui ne sait liboso. Merci beaucoup.